Bongola makanisi na yo, masa ya mabe obomba nde obwaka. Ndeko yokozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo. Bongola makanisi na yo, masa ya mabe obomba nde obwaka. Ndeko yokozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo. Bongola makanisi na yo, mansa ya mabe obomba nde obwaka. Ndeko yokozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo. Bongola makanisi na yo, mansa ya mabe obomba nde obwaka. Ndeko yokozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo. Kozongisa bozalisi Nzambe, tika ete okumisama. Kozongisa bozalisi Nzambe, tika ete okumisama. ezali Nzambe nanga, Nzambe lolendo, Nzambe na nguya, tika ete okumisama. eza lokumu na yo, Lokumu na yo mpona biso bana etage, tika ete okumisama. bayaki na tebe kobota Nzambe, Kimbanzi seleka sukisa makambo. bayaki na tebe kobota Nzambe, Kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanzi, Kimbanzi imana matita Nzambe seleka mabelongwa omboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa na Kongo ya Nzambe. Maloba Kimbangu solo ekokisami. Kimbanzi, Kimbanzi imana matita Nzambe seleka mabelongwa omboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa na Kongo ya Nzambe. Maloba Kimbangu solo ekokisami. Baeglize yeli biso mopanga bokabwani, Kimbanzi Seleka sukisa makambo. Bibilia yeli biso mopanga bokabwani, Kimbanzi Seleka sukisa makambo. Kimbanzi imana matita Nzambe seleka mabelongwa omboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa na Kongo ya Nzambe. Maloba Kimbangu solo ekokisami. Kimbanzi imana matita Nzambe seleka mabelongwa omboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa na Kongo ya Nzambe. Maloba Kimbangu solo ekokisami. Kongo ya seko! Kongo ya seko! Nzambe bakokosaleli bwana tindela biso mangongele koko ya bwana koko mangongele Nzambe bakokosaleli bwana tindela biso mangongele koko ya bwana koko mangongele toyemba Koko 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 mangongele Koko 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 mangongele Nzambe bakokosalela bwana tindela biso koko ya kala koko pepe Ya mbongo banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Kembo banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Kembo banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Pisa pepe, pisa pepe, banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Pisa pepe, pisa pepe, banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Kembo banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Kembo banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Kembo banani bamona yo? Bandombe bamona yo. Liloba Nzambe. Bongo eseko. Liloba Nzambe. Bongo eseko. Ya bakoko. Ekotikala seko. Etikali seko na lokuma nani? Ya Nzambe. Bakoko ba biso bayebaki Nzambe mpona mokili mobili. Mobimba. Lelo tokutani na se ya moi ya nzanga mbongolo meso. Mwene. Batikembe na Kimbangu mangongele bakobetama na fimbo ya nini? Ya kekele. Etikala sebo. Bongo. Mpona mokili mobili. Mobimba. Totondo. Tondi ya koko. Tondi Jakonga. Nde topesi mbote na bakolo bana mikie babange mpe bampaka na nkombo ya nani? Ya Nzambe. Oui malamu. Malamu na bolingo ya nani? Ya Nzambe. Etikala sebo. Bongo. Na nkombo ya nani? Ya Nzambe. Ezali esengo lelo soki tokutani boye bana mikie bakolo mpe babange basi mpe bilenge bosekako lokola mpe mongali mpe ezali esengo ya yambo. Oui malamu. Tokutani lelo ete ngai na yo na elaka ya mbanzi ya silulu nakoyeba kobanza bakoko ba biso bayebaki nkombo ya nani? Ya Nzambe ya Pungu. Esengo, esengo te? Esengo. Yambo ya kosolola lisolo ya kosolola lelo na bakoko ba biso ya kosolola lelo moto na Nzambe ya Mpungu nde tokobaluka esika moi makobimaka mpona tosolola lisolo ya biso na bakoko ba biso bayebake tositoye bongolo meso. Mwene. Na nkombo ya nani? Ya Nzambe ya Pungu. Mosikimeni sukula wakanga masamuwe nadio mosikimeni sukula ntima wakanga masamuwe nadio mosikimeni sukula ntima wakanga masamuwe nadio mosikimeni sukula ntima mabanga mane mabanga mane ailweni siwa munao mabanga mane mabanga mane ailweni siwa munao bangi muzulu bangi aonsomatubanga bakaka bapanzila mavulukimbanguka kwiza kolo kwiza kaka kwiza samuna vulusu kembo kemwa nzambya pungu kembo siwasona kembo kemwa nzambya pungu kembo siwasona baya osokembela babo bakwikila nzambya pungu tuleno kembo. Maunga Munga Aba Mukulu wa bankambo. Solo tobeleli yo Nzambe ya bakoko ba biso. Yaka kati na biso na nzela na mopepe na yo ya Klezia Nkongo. Solo yo nde olakaki bakoko ba biso tokoma yo makoki. Lokola biso bilenge lelo toyei na bana mike bakolo babandi. Bampaka mpe moseka mongali. Solo tobeleli yo na lotomo moko kombo ma yo matambola mokili mobi. Mobimba. Solo tobeleli yo Nzambe ya bakoko ba biso. Yaka na kolela na biso. Solo pasi moloti na kati na ekolo na biso. Na kati na mabota na biso solo tobeleli yo. Yo nde yaka kolongola biso kino yo olongolaki bakoko ba biso. Nabeleli yo yaka na basoda ya ekolo Congo. Yaka na bamfumu mpe na bapolisi. Yaka na bakonzi mpe bosoloke civil mpe militaire. Kopesa kimia na ekolo Congo solo bayeba bobele nkombo ya nani? Ya Nzambe. Tobeleli yo Nzakomba Akongo Mongali yo yaki kala kati na bakoko ba biso. Tondisa bolingo oyo okabelaki bakoko ba biso. Yango lelo biso bilenge tobeleli yango na Klezia ya Nkongo etambola mokili mobi. Mobimba. Bayeba bobele nkombo ya nani? Ya Nzambe. Tokotala esika moi mazali kokende mpo na kotia manaka ya maloba ma biso etambola mokili mobimba mpo na bolingo oyo elakaki bakoko ba biso ya kotia kimia na ekolo Kongo elakamaki na monoko ya bakoko ba biso bayebaki nkombo ya nani? Ya Nzambe. Fulule nomala na mashango shima yami fungaka mingi bango mokokola yami kimbangu walingile asiya itela yashi yuma yalingile kimbangu ningokokola yami mala Mala ngulule sinamina chami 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 mala Kimbangu walingile mangongele ningokokola yami mamanzinga walingile mamakipa ningokokola yami mala mala ngulule sinamina chami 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 mala mala ngulule yoyo sinamina chami mala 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 ngulule sinamina chami mala mala ngulule yoyo sinamina chami mala Mototo Muteti bakoko Muteti Jakoba Iloba Nzambe Bongo ya seko. Iloba Nzambe Bongo ya seko Ya bakoko Ekotikala seko. Etikali seko na lokumu nani Ya Nzambe. Bakoko ba biso bayebaki nkombo ya Nzambe mpo na mokili mobi Mobimba. Bayebaki tembe na kimbangu mangongele bakobeta mafimbo ya nini Ya kekele. Bayeba boyi milona na libumu Na libumu. Etikala sebo Bongo. mpona mokili mobi Mobimba. Ya kokota kokoma na oyo esika bakoko ba biso balakaki. Nde totondi na esengo ya bolingo bwa kala bakoko ba biso bazalaki na yango. Nzambe Ngoma ya seko. ya bakoko Ekotikala seko. na lokumu ya nani? Nde ezali esengo lelo soki bakoko ba biso bakabeli biso bomoto bwa bango batambolaki na yango, pamba te balingi biso. Soki lotomo ya Nzambe ya Mpungu alingaki biso te, nde bakoko ba biso bapesi biso mokongo. Lokola na volonte ya grace ya mbela elaka ya Mvuluzi Kimbangu, nde alingi biso bilenge ya koto mine ya koya kotia mbela ya ngwende ya liloba ya Nzambe ya Mpungu, ete lokola bakoko ba biso bayebaki nkombo na Nzambe, lelo biso mpe toye bilenge ya koloba na pwasa ete bakoko ba biso bayebaki nkombo ya nani? Ekozala esengo, pamba te esengeli toyeba ntina ya biloko na Nzambe mpe ntina ya bato bazali koya na mokili mwa se. Esika mabele ezali, bato nde baye kovanda. Esengeli moto na moto ayeba etinda ya koyeba ke lokola nawuti na mokili ya molimo ya bakoko ba ngai, baponi ngai naya na mokili ya se ya ko rendre visite, ya ko rendre travail vis-à-vis honneur ya mokeli bwa ngai. Liloba ya Nzambe ya bakoko nango ezali esengo soki tokolandelama ya koyeba ndimbola to mpe maye bakoko ba biso basalaki, eke bakoko na biso lokola bayebaki nkombo na Nzambe nde esalaki esengo lelo biso toye tozali kotanga nkombo oyo bango batangaki, tozali kosala misala bango basalaki, tozali kosalela bakombo bango batiki na mokili. Nde ezali esengo, pamba te identite na biso esengeli ezala claire. Soki ekozala flou, moyen moto ayeba ye malamu ekozala ata mokolo moko. Na yango ekolo Congo ezali na makambo ebele na kati. Na kabila na biso bayindo ezali na makambo ebele. Bato na bato bawuti mosika baye kokutana. Oyo Kimbangu alakaki, esengeli ngai nasangisa 449 tribus ya bikolo na bikolo, ya minoko na minoko, ete ngbende ya liloba ya Nzambe etiama katikati na mokili, bato nyonso na mokili babika, bayeba mobele nkombo ya nani? Nde ezalaki devoir ya koko Kimbangu, ezalaki ke atambwisa sango elamu mpe atambwisa lobiko ya bayindo, pamba te bomoi bwa seko ezali kozanga na kati na bakabila na biso bayindo. Yango soki Kimbangu aye, aye mpo na kotikela biso bwanya na mayele oyo ekozala na secret de secret ya kobikisa loposo mwa bato, ya kobikisa bato na ntango na pasi, ya kotia losambo ya biloko ya kitoko ebima na mokili, ya kotia losambo ya pasi elongwa na mokili. Liloba ya Nzambe ya bakoko nde ezali malamu. Nde lelo tozali na esengo, pamba te Nzambe ya bakoko na biso alingi biso mpe apesi biso makasi na bolingo ya kotia matambi na biso awa na esika bakoko na biso bapesaki rendez-vous oyo esengeli tokutana bongolo meso. Ezali esengo mpona koyeba ntina ya mosala na biso baponami ya bilaka. Nde Nzambe atie biso bato na biloko nyonso na nzoto ekoka. Atie biso na miso, atie biso na matoi, atie biso na zoro mpo na toyoka odeur, mpo na toyoka esengo. Esengeli biso bato na mokili toyeba posa ya Nzambe. Ati composition oyo ezali net na kati na nzoto na biso bato. Na yango lelo soki moi mwa lelo mabimi, ezali kolakisa ke moto vis-à-vis na nkombo ya nani? Nzambe ya Mpungu. Ezali moto na moto te, me ezali moto na Nzambe oyo akela ye mpo na kotalisa esengo ya kotalisa bolingo oyo Nzambe ya bakoko asangisi biso na lotomo moko na ngonga moko. Ke tokutana mpe na mokolo moko ya kombo mayo na ya ngai lelo tata na bakoko bongo meso. Ezali esengo na chapitre 4 ya, lo, ya mikanda ya lokasa ezali kotalisa biso misala na biso mokili ya mpungutulendo, misala na biso na mokili ya mpungutulendo yambo na nzela ya prophète professeur ya mibale mpo na kosala mosala na kati na mokili mwa se. Liloba ya Nzambe ezali kolobela biso awa boye, soki tozwi mwa tezi oyo mpo na kotalisa na kati na mikanda ya lokasa, ezali kolakisa biso mosala ya profete ya mibale ya mosala na ye ayaki na yango pwasa na mokili. Na yango lelo soki tokomanyola, pamba te lelo biso tozali ba elema oyo lelo toye kopromouvoir liloba ya nani? Ya Nzambe. Elingi kolakisa boye, mosala oyo Nzambe ya bakoko atikaki na biso ya kosala, ya kolakisa ete Nzambe atindi biso tolakisa bolingo na mokili mobimba, na loposo nyonso ya mokili. Elingi koloba ete liloba oyo ngai na yo toye na yango ezali message universel, eye kodistingue barasi te, eye mpe kokabola bato te, eye kodivise mabota ya bato te, eye kokabola mama na mwana te, eye kokabola moninga na moninga te, eye kotia bolingo mwa sika oyo ekotambwisa mokili na kombo ya nani? Sepele omona yo. Ekotikala seko. Yango nde ezali mbela elaka ya etinda na biso, ezala te na mokili mobimba bato nyonso bayeba Nzambe ya bakoko ba bango, bolingo ya Nzambe ndenge ezalaki na ntango na bakoko ba biso. Yango nde mosala oyo biso ngai na yo toye mpo na totalisa na mokili bolingo nini bakoko ba biso bazalaki na yango, mpo na lelo biso toye na liloba wana bato nyonso na mokili bayeba mobele nkombo ya nani? Mpe nkombo ya Nzambe ezali kolakisa bolingo oyo ekosangisa bato. Nkombo mosusu bato bakotanga ezali te, ezali nkombo na Nzambe na bakoko ba biso, pamba te bakoko ba biso babandaki kosala, bazalaki kosambela na lolenge na bango, mpe bayebaki Nzambe moko oyo akeli mokili mobimba. Bakoko ba biso bazalaki na evocation na bango, bayebaki Nzambe oyo akeli bango azali mpe moko oyo akeli mokili mobimba. Na yango, na kati na lokasa ezali kosembola bato, esengeli bato bayeba Nzambe moko oyo akeli bango, mpe bato na bato ba respecter originalite na bango, bayeba bokoko ba bango. Nde yango wana porte d'entree oyo moto na moto akoyeba ke mokeli na ye mpe mokeli ya mokili mobimba. Liloba ya Nzambe. Bomoi ya seko. Ya bakoko. Ekotikala seko. Awa lisusu Nzambe atindi bato na mokili lokola Kimbangu mpe ngai na yo, biso tolakisa mokili mobimba Nzambe nini tosengeli kosenga mpo na tozwa bomoi bwa seko. Liloba ya Nzambe. Bomoi ya seko. Devoir ya ngai na yo, toyebisa bato Nzambe nini oyo esengeli bango basenga, basala invocation na bango mpe ba prière na bango ya ekakatoire mpo na bazwa bomoi bwa seko. Pamba te eloko etikali motuya na mokili, esengeli moto azala dote na bomoi bwa seko. Moto na moto soki ayebi nzela ya kozwa bomoi bwa seko te, akozala na pasi, pamba te ekolo Congo eyebanaki uta kala. Na epoque na biso te bato basi ba signaki ke ekolo Congo kombo na Nzambe ezali te. Ekolo Congo ezali pays laïque. Mais lelo ngai na yo toye na grand devoir ya kolakisa generation de generation, ya kotalisa mabota, ya kotalisa moto nyonso, ya kopona distinction te, ya kotala ba race te, ya kotalisa ye bokoko ba ye te kombo ya nani? Ya Nzambe. Esengo, esengo te? Esengo. Yango ezali esengo pamba te ezali mosala oyo ngai na yo tozali na yango. Esengeli tolongola distraction, pamba te mokili ezali na maladi. Maladi na yango nkombo na Nzambe ezali te. Lobiko ekowuta wapi? Bolingo ebandi na nkombo na Nzambe. Mais soki lelo biso to tripoter, promesse ezali ya kolakisa ete moto batindaki mosala, suka na yango bakokengela ye kino ebandeli kino suka. Bongolo meso! Mwene! Moto atatabana te. Nzambe atindi biso toyebisa toyebisa bato sango sango ya mboka ya sika mpe bomboi bwa seko oyo esaparatre eseparetre na kati na ekolo na biso ya bayindo. Esengeli ngai na yo Sete mol. toyeba devoir wana Nzambe. ya koyebisa bato sango ya Kongo ya sika, Sete mol. sango ya mboka ya sika oyo ekoyingela na ekolo oyo Kongo. Ezali na lolenge na yango bato bakovandela, ezali na lolenge na yango bato bakosololela, ezali na lolenge na yango bato bakotia biloko na monoko. Ekozala na divagation te. Bato bakokengela ekolo Kongo ya sika, bato oyo balakaki ekolo Kongo ya sika. Lelo ngai na yo tozali na devoir ya ko transmettre message ke bato balengela, pamba te filtrage ekozala te, moto akokota te na esika na sima na moninga. Esengeli moto na moto amilengele, ayeba ete promesse ezali. Ekolo Kongo ya sika ezali kolaka bato bapetwami ya kokumba ya malamu, nyonso ya mabe kotika, ya koluka bondeko bwa kala ya bakoko ba biso, oyo ebikisaki bango, oyo etondisaki bolingo na kati na mabota. Esengeli ngai na yo to comprendre grand devoir oyo toye na yango. Nzambe atindi ngai na yo toyebisa ntina ya bikelamu ya Nzambe na mokili mwa se. Liloba Nzambe ya bakoko ezali devoir ya ngai na yo. Esengeli topesa explication ya bato bayeba biloko oyo Nzambe akeli na se na mabele mpe likolo na mabele. Soki ngai na yo tokoti na distraction, bato bakotuna biso, bakozala na kanda, pamba te distraction ekoti kati na biso. Esengeli toyebisa bato, bato bayeba ntina na banyama, bato bayeba ntina na mbisi, bato bayeba ntina na se mpe likolo, bato bayeba ntina na mopepe, bato bayeba ntina na mbisi na kati na mai, bato bayeba eloko nyonso oyo Nzambe akeli na nguya na ye mei. Bongolo meso! Liloba Nzambe ya bakoko wana ezali devoir oyo ngai na yo toye na yango na, na etinda oyo bakoko ba biso batindi biso ya kotalisa bato, pamba te mokili ebungi. Miso ezali ya kofongwama kati na bato, matoyi ezali ya koyoka. Moto azali koyoka solo bisika azali, azali kobwaka solo, me ya koyoka mpe komona, moto azali kokabola yango te, ya koyeba kobimisa ya malamu mpo na moto nyonso ayeba, ya kotia elikya ete yango nde ekobikisa bato, ete yango ekobikisa mabota, mosala oyo ya kitoko ekobikisa bato. Liloba Nzambe Bomoi ya seko. mpe ya bakoko Etikala seko. na yango ezali contribution ya chacun na motango oyo esi elakamaki na mbela elaka ya bakoko ba biso, ke ezali na bato bakoya bakotelemela likambo etali bonzambe ya bakoko ba bango. Ebanda na ngwende, pamba te kiti na biso ezali te. Lelo bakoko batindi biso to réclamer yango. Na yango esengeli toyeba devoir na biso toyeli. À part administration, tokozala na distraction te, pamba te ntina na biso si eyebani. Na yango soki na kosembola awa, Nzambe atindi biso tolakisa bato losambo oyo ekolongola liwa mpasi na mokili. Liloba ya Nzambe Bomoi ya seko. ya bakoko Ekotikala seko. esengeli ngai na yo totosa principe e caractère, pamba te liloba ya Nzambe ezali libéral, me maloba batikati na moto na devoir oyo bapesi ngai na yo, soki tokengeli yango te, bato bakokweya, bato bakonyokwama, mpasi ekoyingela na mokili, pamba te likambo ya losambo, losambo ezali moko kimbangu ndado te ya kolakisa mokili ete likambo moko natikeli bino. Ezali na bizibeli ezali ya kokangama. Soki moto ayebi mbela elaka oyo te, losambo ezali te. Moto soki akokisi principe et caractère ya bakoko te, losambo mpo na ye ekozala te kofongola bizibelo. Liloba ya Nzambe ya bakoko na nguya ya nani? Liloba ya Nzambe ya bakoko nde Nzambe atondisi mingi kati na biso bato ya kolakisa lolenge moto soki atosi principe na caractère ya bakoko ba ye akoyoka ata minoko na mbisi, akoyoka ata monoko na ndeke. Nzambe atondisi biso nguya ya kosolola na biloko oyo ye mei akeli, ya kokontemple na kati na biloko wana, pamba te atii biloko ebele na kati na mokili. Akokisi posa na biso bato lokola atii na kati na nzoto na biso. Asali biso na elengi na komona, na ko distinguer kotala kitoko mpe mabe. Mais moto esengeli akakola, azwa ya malamu, alongola ya mabe. Pamba te likambo ya motuya toye na yango, toye na etinda ya bakoko ba biso ya kotalisa moto lolenge nini asengeli azala na mokili, lolenge kani tokobikisa mokili. Pamba te ekolo Congo balaki biso bilenge. Ezali devoir ya ngai na yo, esengeli tokokisa to aider ekolo Congo. Pamba te ekolo Congo ya lelo ezali biso bilenge. Soki toyebi lolenge ya kobomba ba mbuta te, lolenge ya ko proteger ba mpaka na biso te, ekolo Congo ekonyokwama, ba mbuta wana bakonyokwama. Elingi kolakisa ete biso nde totikali na devoir ya suka oyo ngai na yo toye na yango. Esengeli tolongola distraction ya kosimbana, ya kobendana, ya kotia ba discussion inutile, ya bolingo mazanga kati na biso. Esengeli totelemela ba système imperialiste oyo ekotaka kati na bato. Moto nyonso azali liberal na kati ya liloba ya nani? Liloba ya Nzambe ezali universel, ezali ya moto moko te ata mokolo moko. Liloba ya Nzambe ezali ya moto moko te. Ezali kolakisa ete Liloba ya Nzambe ezali ya mokili mobimba. Mpo na kotia mbela elaka ya bato, bato bayeba bosenga na bango na losambo moko ya mposa na bango makoka, esengeli biso toyeba ko imiter bakoko ba biso. Esengeli tomekola bango, pamba te kanda na biso ekokani na ya bango te. Lelo bango bazali na barrière te vis-à-vis na biso. Na yango ngai na yo tokengelama malamu, pamba te devoir na biso esuki awa te. Devoir ya likambo oyo ezali mission universelle, ezali mission moko prophetique ya bakoko ba biso bayebaki kombo ya nani? Loba Nzambe ya bakoko. Nzambe atindaki biso tolakisa lolenge moto akosolola na bikelamo na ye. Soki toyebi yango te, tokobikisa mokili te. Esengeli moto a se completer, ayeba posa ya bakoko na Nzambe akelaki bakoko ba biso. Lolenge kani toko rendre honneur vis-à-vis na bakoko na biso oyo lelo batiki descendance pamba te nyoka abotaki nyoka, nkoba abotaki nkoba. Na yango biso tozali ba muntu, batiki biso bantu batu. Esengeli to se comprendre, totelemisa bakoko ba biso lokola bayebaki nkombo ya Nzambe. Ezali mosala ya ngai na yo ya kotia kanda te, ya koyoka kokanga linu te, pamba te likambo oyo epesameli ngai na yo, lobiko na ngai na yo yango oyo. Soki totiki yango, Mbela elaka oyo ekoleka te, me ngai na yo tokozala juge, pamba te promesse ezali. Promesse wana Kimbangu nde asengaki audience, aponi moto te, me atiki maloba, atiki bilembo. Moto na moto nde azali na elembo na ye. Esengeli tomibatela yango malamu. Liloba ya Nzambe Bomoi ya seko. ya bakoko Ekotikala seko. Na nkombo ya nani? Nzambe atindi biso mpo na tosilisa lokuta mpe kolakisa bosolo na mokili mobi, mpe tolakisa mayele ya malamu ya koyeba liboso ma biso mpe nsima ma biso, mpe lokola tozali awa. Liloba ya Nzambe oyo bakoko na yango esengeli to comprendre ke Nzambe ya bakoko atondisi biso na mayebele ya koyeba. Moto akorespecte likambo oyo akoyeba liboso na ye makambo nini ezali koya, mpe akoyeba nsima na ye nini maleki, mpe akoyeba sikasika oyo tozali ezali nini. Na yango moto atatabana te, moto akotisa distraction pembeni na moninga te. Tokengela mbela elaka, pamba te bakoko ba biso bakabolaki batribution na bango. Moto na moto azalaki na eteni na ye ya mosala. Soki moto asemboli ya ye malamu, ekozala esengo na bakoko ba biso mpo na mokili mobimba. Nzambe atindi biso mpo na kolakisa bato mboka ya sika mpe lolenge nini ya kovanda na mboka wana. Liloba ya Nzambe, lokola bapesi biso mbela elaka ya kolaka mokili ke ekolo Kongo ezali na elaka oyo elobamaki ke il y a un monde nouveau qui s'apparaîtra ici, précisément esika ngai na yo tobotami. Lelo tomoni yango ke ngai na yo toye na lisolo oyo ezali ancien, ezali ya ngai na yo te. Lelo tokutani awa, tozali na kati ya continuité de continuité. Na yango lokola tokutani, Kimbangu nde ayebi biso malamu. Ye nde asangisaki bato ya mabe mpe malamu, oyo batonda makasi bazali, oyo mpe bazali plus faible bazali. Na yango lokola Kimbangu nde alingaki biso, asangisi biso na bana mike, bakolo mpe babange, nde apesaki devoir. Devoir elakisi ke moto na moto azali na attribution na ye. Na yango soki tokokengela yango malamu, ezali kosembola biso kaka awa boye. Nzambe atindi biso mpona kolakisa bato mboka ya sika wana, ndenge toyoti koloba. Nde wana ezali etinda oyo bakoko na biso, lokola balingaki biso mpona kotonga boyokani na bango, nde bapesi biso devoir ya kosala. Lokola bakoko ba biso balingaki biso mpe bazalaki na bolingo na biso, nde bapesi biso devoir oyo esengeli ngai na yo totosa yango. Tobongisa caractère na principe, tobongisa elobeli na biso, tobongisa evandeli na biso, tokengela na malamu, toyeba esika moi ebimaka, toyeba mpe kote ezali kokende. Lobi tokokutana na yango lisusu. Bongolo meso. Na kati na mupepe mambo mingi keleluta. Simba mupepe na maboko. Na kati na mupepe mambo mingi keleluta. Namilela simba mupepe na maboko. Batoyimba. Ekoyimba sepela Nzambe. Namilela simba mupepe na maboko. Batoyimba. Ekoyimba sepela Nzambe. Namilela simba mupepe na maboko. Kembo oya mbuya mbwe. Oya mbuya mbwe. Kembo oya mbuya mbwe. Bakwita bakalisa komunu we. Kembo oya mbuya mbwe. Oya mbuya mbwe. Kembo oya mbuya mbwe. Bakwita bakalisa komunu we. Kembo oya mbuya mbwe. Oya mbuya mbwe. Kembo oya mbuya mbwe. Aminala kunyanga bakango la kutamba ni bandozi ya. ya nani? Ezali esengo pamba te Nzambe ya bakoko ba biso atondisi biso na connaissance ya 16 millions 740 000 mémoire oyo ezali dote mpo na kosala nango mosala na elaka ya ekolo Kongo ya sika oyo Kimbangu alakaki biso bilenge plus ou moins 23 000 hommes ya kozala na même capacité ya connaissance oyo tozali na yango. Awa ezali esika ya kolongola moto te mpe ya kobengana moto te. Kimbangu nde alakaki ke akozala na kati na bana mikie, bakolo, babange, bana basi. Elingi kolakisa ete bakoko ba biso ngonga na bango si ekokaki kala. Esengeli ngai na yo to complete kote etali mosuni. Lokola nzoto nde etondi na baposa, lokola nzoto nde elingi lolendo, esengeli ngai na yo to se completer, tomeka kotia disqualification na biloko mosusu. Na ko disqualifier yango pamba te ezali posa na Nzambe te, mais biso bato nde toyokaka posa. Loba Nzambe ya bakoko etikala seko. Mpe Nzambe atindi biso tolakisa bato misala oyo ekotombola ekolo na biso na nzela na misala na maboko lokola mpe misala na bilanga. Esengeli ngai na yo toyeba libenga na biso. Soki tolingi etonda, ekotonda na mendicite te, na bisengasenga te, na mbongo na mabonza te. Mais libenga ya liloba ya Nzambe ekotonda na nzela ya misala oyo Kimbangu Atalisaki biso na kati ya 44 direction du travail oyo esengeli ngai na yo to contempler, oyo esengeli ngai na yo tosangisa mayele ya koswana te, ya koya na mosala moko nga mpe naye na moko, totalisa wapi ekopesa biso revenu ya ko discuter na yango te, mais ezali ya kosala ba choix mpo na kotalisa wapi oyo tokobanda na yango liboso, wapi oyo tokoki kosukisa na yango. Bongolo meso! Esengo, esengo te! Liloba ya Nzambe nde tokoti na eteni ya programme na biso mpo na kotalisa na mikolo ezali koya lokola lobi ya kobanza ya yambo oyo tobanzi lokola ya kolobela likambo etali mokolo na dimanche ezali kosangisa biso nyonso ba messager basi na mibali na mboka Bois Noir. Esangisi biso nyonso kuna na ngonga ya 9h tokende kosala misala oyo ezali kuna. Ngai na yo nde totia presence mpo na kosala finissage ya travail oyo ezali kuna. Tozali na misala ya kobalola mabele to mpe kotia propriete, ya kobongisa maziba, ya ko remplir maziba oyo topepaki, lokola mpe oyo etikalaki nano tosimbi yango te. Esengeli ngai na yo to contempler site esika nature ezali, esika reserve strategique na biso ezali. Ngai na yo tokomaka wana mpo na toyeba kobongisa. Liloba ya Nzambe nde ebengi biso na ngonga ya 9 heures. Tomilengele malamu esika ya mosala. Esengeli moto a comprendre discipline na mosala. Moto aya na discussion te, moto aya na attribution to mpe amitia bomoto na ye mpe a changer travail. Pamba te esika tokokoma kuna ezali esika na mosala ya koboya distraction. ya kotala logique oyo charge ya travail akopesa biso misala oyo ye azali na yango. Liloba ya Nzambe. Rappel ezali lisusu ndenge tokutana na mokolo na vendredi na nsima ya lobi. Tobengisi vraiment biso nyonso tu lokola tokutani awa na ba charge to mpe ba membre administratif ya koya mokolo na vendredi tokutana ya kotia bwanya na mayele likolo ya nini? Ya koyeba lolenge kani tokoki kosolola, lolenge kani tokoki kozongisa bondeko mpe bolingo kati na biso, lolenge kani ya kobeta nzube ya mibeko ekotambwisa biso na bokoko ya liloba ya nani? Na yango Nzambe ya bakoko azalaka na mibeko te, me ngai na yo lokola totambolaka na divagation na kobebisa, ya ko respecter eloko ya moninga te, nde tokotia mibeko ya koyeba lolenge kani bato bavandaka na kati na bamboka, lolenge kani bato batambolaka na kati na societe. Esengeli moto na moto ayeba komekola lolenge kani bato batambolaka na lisanga. Liloba ya nani? Na yango wana tosengi na. Bamembre administratif nyonso, tozanga te mokolo na vendredi toya tokutana. Yo membre administratif okoki kozala na maloba pamba pamba te nzinganzinga ya bokutani ya liloba ya nani. Esengeli komettre disposition ya respect ezala vraiment minimum vis-à-vis ya baye oyo bazali kotambwisa biso. Tomipesa na respect vis-à-vis ya bakolo bazali na kati ya liloba ya Nzambe. Tomipesa na respect vis-à-vis ya baleki bazali na biso na liloba na Nzambe. Tomipesa na respect vis-à-vis na bamama na biso tozali kotambola na bango. Topesa na respect na kati ya bandako na biso. Toyeba kotosa bamama mpe bapapa na biso. Toyeba kotosa na biso na biso, ngai mobali to mpe mwasi na ngai. Toyeba kotosana oyo babengi bana kopesa botosi ya koyeba lolenge kani bato bakotambola na ekolo Kongo ya sika. Pamba te mbandu ezali ya kolaka moto nyonso, eyebi mwana mokie mokolo mobange te. Na yango topesi rappel lisusu na liste ya ba membre administratif ya bitando. Soki bakoyoka biso, esengeli bato na bato bayeba kobongisa ba plateforme ya ba organisation na bango na bitando, ya kotia tata etando, ya koyeba kalaki, ya koyeba conseiller, ya koyeba moto nyonso oyo azali membre administratif mpo na ye nde azali necessaire ya koya esika oyo etambwisaka biso nyonso na ngbende, ya kotia maloba mpo na moto nyonso azwa yango. Bongolo meso awa moto akotambola na posa na ye moko te. Administration ya liloba ya Nzambe ezali na beaucoup de gens na kati oyo esengeli batia capacité ya connaissance bazali na yango. Na yango topesi chance na moto nyonso oyo azwami na etando, esengeli ase complete, abongisa plateforme na kati na etando na bango mpo na kotambwisa organisation ya liloba ya Nzambe mpo na mokili mobimba. Na yango lisusu awa torapele mwa mokie na likambo etali date ya Grand Esprit Mangongele ya le 10 10. Esengeli ngai na yo tobongama malamu, pamba te date wana ezali grave oyo esengeli ke ngai na yo tolengela mpo na topesa historique ya kopesa harmonie ya kotia sentiment na mokolo ya anniversaire ya anniversaire ya molakisi Mangongele Agomora Yosoko. Mpe tobungi te ya korapele lisusu lokola date ya le 12 10 oyo ezali mokolo oyo bakosaki na nkombo ya Kimbangu ke akufi. Depuis 1951 bakosaki ke Kimbangu akufi. Na yango ngai na yo esengeli ngai na yo tobongama ya koyeba makambo kani elekalaki na ekolo na biso Kongo. Nde tokomi na mwa suka ya programme na biso, nde topesi disposition ya bitando epai ya bacharge ya bitando. Tozongi mpe na baorgane, plus ou moins 3 organes esengeli babongisa vraiment malamu na kati na baorgane mpo na kobeta nzube ya kotia conseil ya kobeta nzube lolenge kani bato basengeli batambola na bolingo moko ya liloba ya nani. Nzambe. Nde tokomi na suka, tokotelema mwa moke ya kotia maloba ma biso nyonso tolobi awa. Esika songa nzila azali, esika nzete ya justice ezali, esika songi bila azali, babengi yango musongi. Na yango ezali kotatabana te, pamba te ezali devoir ya ngai na yo topesaka serment vis-à-vis na se na moi, vis-à-vis ya bilembo na Nzambe, vis-à-vis ya mopepe ekoleka kovisite biso nyonso. Bongolo meso yango lokola moi ezali kokende, totindika maloba mbangu na mopepe ya kotia une minute ngai na yo na silence na se na kati na biso ya koloba mpe maloba mibale misato ntina ya mbela elaka likambo esangisi biso, ntina ya bakoko ba biso lokola bayebaki kombo na Nzambe, ntina ya Nzambe ya bakoko abatela bakoko ba biso batambola na biso kopesa biso bopusiliki oyo bapesaki bango na kombo ya nani? Nzambe.